des informations politiques, religieuses, sociales, économiques et diverses. Vraiment, mbote, merci pena na batutu bazotala émission Jiparando de la fan du pays Tibal la chambre. Vraiment pena Jiparando atamu sala Jip partout oyo bayebi. Vraiment pena na obande émission bongo te sanke na pesa. Bato ba pesa na pena pouvoir pe charge vraiment. Merci na Aimé Kasaka, merci na yo vraiment. Cœur d'Afrique Info, Nicolo toujours. Merci na pasteur José Moutima. Mbote maman. Boni ba santé. Ouais, santé très kitoko. Boni makambu. Makambu nyoso ça va, tous les vraiment carré. Tous les carré. Carré. Boni na groupe na bino nana. Groupe na bino. Groupe nanga F musique yango. Te boni groupe na bino. Est-ce que nana zo na groupe mususu lozo comment zo ngo compliqué nga boni. Alors boni groupe na bino ya grand-père. Ah. Eza nango bien. On est en train de se faire des mails, les gens qui ont les autres ont failli là, oyo ya bana oke na failli na passé là. Expliquez-moi nan. Au CP là quand on a combat failli là par rapport que aux alaka idole na ye, azara idole na yo tonde ni passé la failli là. Faïla ya bana oke aza grande sœur ponga na landi aza na États-Unis na PC bambote. Aza grande sœur oyo landi na landi donc grande sœur na ngai. Donc yé après nga. Na ndenge pena libota. Ya libota pena donc famille pena ya kosomba ti donc grande sœur na nga propre tata moko maman moko Hélène Faïla ya aza na États-Unis. Parce que kotala lelo Faïla apesi makambo na ye par rapport à Faïla apesi makambo na ye ndako esiko ozalaki na lelo procheza ndeni o sentir ndeni kotala lelo Faïla akei apesi makambo na ye na ndako esiko ozalaki na lelo Faïla oya lelo ya pasira o sentir yango ndeni. Ouais, différence ezali vraiment makasi parce que Faïla oyo ya kala azalaki bazala ko encadrer ye azalaki na orchestre ya bato mais Faïla oya lelo azana orchestre na ye aza ko gérer bato donc différence eza makasi sur Faïla ya lelo azo gérer bato par rapport à l'université qui est pas grand-père VD. Ouais, moi oui na musala na ngab masili na za vraiment diplômé quoi na sina juba diplôme. Est-ce que grand-père a fait ça que on pena na kende moi na ngai. Papa nyoso ndete botaka bana ezala mama bana nyoso mutu nyoso alingaka te mwana na ye akende. Ah ouais, mais soko lo bolanda kaka nona landa kaka na fanda kaka na ba parenti okikolekisa. Bolenge nyoso komi pe ko simbi nzeto zaka na ba papa batiki yo pi kaka bangwana bakoseka yo mais mwana oyo na lakisa musala aza bébé kisita o kisimbi afanda kaka non tangu tozalaka na orchestre bato ezalaka po tozwa formation ba encadrer biso pe tokende ko encadrer lelo bakoko ya grand-père bazali na F musique dozali kosala toujours fierté na ye do aza vraiment ya kosepela. Ouais. Est-ce que tu as failli là bando ke na makambo na yo groupe non kende kitoko yo wapi F musique makamo. Pourquoi prenez le F musique? Ouais, Faïla musique. Et ça qu'a combo la gati. Faïla musique. Ni bino bomo zo ba combo la bino boko msango ba combo ba groupe na bino. Mais ça n'a aucun idéologie quoi. Donc les gens ndaka makamnenge za ko kindeza na ngope mabete pesa ko simba. Est-ce que ça m'a fait? Ça m'a fait. Bando ye na charge na yo moko. Ba musicien, bazo voyager to premier ndu lo beti wapi. Nazo beta obi kende naza solliciter des jours au joie d'été. Naza vraiment sollicité nande moko ya ba jeté. Tout ça ko beta. Donc ba voyage bandana na Kinshasa awa. Les gens ndé boza ko beta ndé batu bazali tala na beau cadre oyo. Esika nga F musique eza ko répéter. Siège nanga muto azana besoin amona nga azana besoin akutana nanga o azana besoin masolo ou producteur ou sonani adresse akutanga awa na Kimbondo espace moi en Afrique. Donc ezala kana muto zala na référence nga référence nanga ezali awa. Ba contrat zebele na zana contrat Angola nazo kena au Sénégal awa na festival moko boye ezali et robanda le 2 mai de Nazali invité déjà na kozala kuna pona kende ko prester. Vraiment pena tozo kende malembe vraiment so total groupe ya Faïla lelo groupe zo pesa mais ko tala lelo biso to yebela ki yo oyaki pa grand-père c'est rumba mais lelo Faïla bimeli pe na afro. Ouais. Expliquer biso na lelo ne tindika ki na afro pour monique
bana basi wana misuba wabimela na fo esenga fo yo kokeka na luku wana tonde na style wana tonde weza kolakisa kaka ke nazali na polyvalence wana na oki ko toucher ba couche nyonso rumba wana eza identité eza bokoko jamais koki kobunga mais eza kosenga pe te ke tozalaka stationné rumba kaka wana eza identité na biso mais il faut pe kosangisa kolakisa na bato polyvalence wana ke non ata rumba na okipe kobeta fo ata rumba na okipe kobeta pe jazz ata rumba na okipe kosala boye donc ezali nango kaka kolakisa polyvalence quoi donc toki ko toucher ba couche nyonso expliquer biso siko faila pesa biso pena histoire ya grand-père par rapport à grand-père na yo morondo ke histoire ya monde de musique yo sali ouais basika ndengo lobi bato pena baza koyela musala toza pena ebelete nga na uti na école ya munene mutu oya banda ko bimisa bana basi lokola ba joli deta ba DS ba skola ba beti bis na uti na école wana lelo ponga na fanda en face ya Jiparando yo yebinga tango epa ya grand-père donc na uti na école ya malamu éducation oya edika ngai yango kande naza kosala ngai à part musala nga na ya musique te pona koluka kindumba pona koluka soki mibali pona koluka so non nga na ya kosala musala nanga yango lelo ko gérer bato belé boye soko za esprit faible soko za mutu moko oyela musique te okoka jamais kosala o biso o nga na osala donc nga na mutu moko il faut bato ba encourager nga parce que eza ebelé te na ba fille ya lelo na ba chanteuse ya lelo kozala na groupe ko encadrer kozala na groupe ko gérer bana mibali ko gérer bato soko zala ki bien encadré te bisike outi okoka te mais nga lelo ça fait déjà une année yango na F musique une année yango toza ko travailler to betaka toza pe na studio pe na dans informer que naza na studio toza ko sala musala toza na besoin vraiment ya soutien ya bato ba ko soutenir biso pour musala ko différence ces années entre yo na ba baso ko kuta o ba banda ya ba groupe na bango mo ba msupe ba baleki na yo ba msupe bwana ba même âge différence ces années différence pour moyen d'appel sango ezalité différence ko banaka na musala parce que mutu na mutu azana ndaku na ye mutu na mutu azali na orchestre ne ayebi ndenge aza ko gérer ngana ko yebisa yo ndenge ngana zo gérer yanga lelo soki po yambi collègue mususu ye pa ko akoyebisa yo ndenge aza ko gérer donc moyen pena na pesa différence wana ezalité donc musala ndeza ko kata makambo résultat yango baninga tozomona ba obeta omona lelo baninga ba obetaka faila betina héritier Watanabe faila betina nanio mais yoti lelo to mono na motote par rapport à quoi mais la faisate tende relation zali donc na koki ko dévoiler ngote bato bazela bazoka fit moza ko ibana mona ke bo mona kana F bino banda kana ba F sola ga baye ba moi zali tenga na za lettre F so na yembina F so na yembina na lettre. Les alliés vraiment surprise donc baza déjà possible. Merci hein grand frère na propre JPL Kabongo vraiment notable venanga pena ya makambo venanga kati bo pese pena chance wana vie asola kitoko JPL Kabongo merci na yo vraiment faila to ke tozonga to yende tina musique a Congo ekendeni utake mwasi musique Congo ezokena ngo bien ezokena ngo bien yeke pena bien makazi ezokende bien malgré que ba difficulté zanga kate mais mutu o ayebi objectif na ye mutu o ayebi musala o yali soko lo bolanda kaka ba biloko ya mike ezolanda osala musala yango na yebi choque musique ezako kende bien mais ezangi pete ba faye yali nango objectif kaka ya mutu yebelo woni nozako mais babi obimi na porte yo obimi na fenêtre musique eke ebe obimi na fenêtre hein aussi lisi ko de université na hôtel mobimi na fenêtre na bibi na babima na fenêtre na porte babima na ngondeli na ebi différence vraiment nga Jiparando na bombaka te nga pena Jiparando na tala émission na moni grand-père mbote na grand-père ndenga zo betali solo yo obimi na fenêtre aussi lisi no classe T mobimi sola ce qu'on a bana kin botala yo non ngala la ndie mission na te moya pena na confirmer ngo ezali te mais nga na yebi ke eloko na eloko ezala na tana ngo mwana nyonso soki akoli to sala ka ba fierté ya ba parents na komona musala o toza kosala nga na sali pembeni ya grand-père 10 ans eza mokete eza lipa na ngo bati ebele kutu bakota kaka 6 mois ya pamba abendani une année abendani mais nga na sali 10 ans
eza déjà ebele donc nazali kosala toujours fierté na ye nayebi ke nabimi na porte mpo na nga nayebi na nga fenêtre te nayebi ke ta na nga ntango ekokaki napesi position nga naosala kaka mosala ezali mpo na honneur na ye lelo so moto amoni nga achanteuse wana azaki pa bozi donc naza référence na ye nga à part kouta na baeglise nauti ndako orchestre na beta antichoc nayebisa yango grand-père nga so nalongo na orchestre nao nakobeta na orchestre moto mosusu te yango lelo eza mpona kogarde kaka grandeur na ye nazalaki sollicité na baorchestre boni ya Congo mais nakenda te mpo anini mais ce que kotala lelo kisi nini oyo ozalaki nango pa grand-père kobima na yo mbala mo tomoni denzele mbala mo baza dete baza au moins 3 ou 4 comme sikoyo kobima na yo ozalaki seki olambaki grand-père esika mo boamona baninga teka yo olala nalamba ende nini eza na eloko ekotelaka moto lokola mosala te eza na eloko ekotelaka moto lokola mosala te donc mosala otiki 3 monene na kati grand-père akezwamba mo 3 pardon nalingi na ba grand-père bayebi ye na mokili oke so eza na lider oyo yokanabisa yo soki eza na lider oyo abimisa basi ayembaka na basi eza grand-père donc okamwa te mpo okomona bango bakozala ta 5 ezali kaka fierté na ye grand-père couleur na ye ndenge alingaka Rafaela tala pene kana yo tosola calme ntango yo ozalaki bachanteuse wana bazalaki te bazalaki yo parce que eloni esalaki gumba bango kisi ozwi na selemba tempo vraiment pene grand merci pene na Montréal Philemon Nzau charge vraiment pene merci na yo le cœur mochipai di prona biso mokonzi merci na yo di parando la fin du père saka musala ndenge toyokanaki vraiment tolandaka makolo ndenge Montréal Philemon Nzau lobaka na ngai ndenge pe nakendaka nango napesi mbote na batutu bazotala nga na minute oyo di parando azape oyo bokanisaki te bon faila ya oyo ozalaki pa bozi oyo bandeki koyemba na vie bozi lelo faila ya yo moko ntango oyemba mpena na podium osantaka ndeni nasantaka dega parce que nauti nazobandela yango nauti na ekole moko ya monene koyemba na ngai bato bazala toujours epate bato bakamwaka bato bazalaka toujours ya kosepela mpo nayebi mosala mpo napesaka bango eloko oyo ezali meilleur nga na pena artiste chanteuse donc avec F majuscule babi oyeli biso suna baluku wana oyo wana nayebi luku yango oyo baluku oyo yo yebi nga na ah non denzu tikosabila boyoko yo depuis ntango oyebi ke luku na nga pena donc ntango olati luku ozosantire ndeni omwa teke outi pa ekole bayembi mais oyi na luku oyo ya bagene obonga nde koko est-ce que faila bandolonga kuna ozana banzembo oyo yembi pe ya makasi oui nazali na sur mesure nasomba te pourquoi bopo nasomba moto wana mbongo na ye so asombi na ye banzembo ne mabeza wana non ozala no na bambongo naza na mbongo te na grand-père akolisi mwana apesi na fond donc olongano apesi na fond kende sala makambo likambo nini na nga muza na mbongo mbongo uti wako papa pourquoi pas alakisanga mosala ntango déjà balakisi yo mosala balakisi yo ndenge ya kopeshe na minute oyo relation na ona ye eza ndenge très bien obenganaka kitoko okutanaka mon papa respect eza bien respect oyo osala na ndenge 12 te vraiment grand propre Philemon na ndenge 12 te 12 na 24 sur 12 pasteur José Moutima kala makambo eza na ndenge 12 te non c'est mon papa toza très bien na relation moko ya bien faila nani apesa yo sentiment na goût ya musique ya bafemme na banzele bamama wana mama Mbiliabel Mamou National grande sœur nanga Hélène Faila grande sœur oyo nga nakuta oyo bazala avanga lokola ba DS Mokangi Jolie Deta baza ebele bapesanga pena gu wana Faila bala osuka ndeni na
Suka ndeni na. To suki sika na. Na ndeni na mosala. Na kolamba. Na kozala ndenge mosala za kosala. Na comprendre na sala ka nyoso na lamba ka. Nga pena bana nga sala mosala te lobaka sombeli nga biloko nga moko na kota pena na cuisine na lambi ko na za mwasi. Ya solo pena. Na lamba. Tuna ba ben mavembo ba yebi. Soki lelo ba bifaila ponela biso 3 nzele. Boyemba na bango. Génération na otope baleki na yo pona banana. Ngai na ndima bato nyonso basala mosala ya bien na ndima bato nyonso basala ndeti banani yozo mona baosa mosala baze bele bango nyonso basala mosala na okotanga kombo ya na okotanga bakombo na bango te parce que soki natangi moko nga nazalaka bien na bango nyonso na oki kozala na mutu na oki kobosa na kombo ya moko otangi te akobengo na couche mais ndeni otangaka bakoma misusu nango otangi ngai te donc nga nalinga pena mwa bapolémique te quoi donc bato nyonso oyo mais nayoka kolobela mambila ya forme pourquoi pas luka ebosala tamo eloko moko tomona kadogo ayembana mambila mais yoti lelo eloko te na oyembana nga na ye nayemba na ye te poani wana aza icone bamama na biso oyo basala mpe baza kocontinue kosala pourquoi pas mama azali envie tokoyemba na biso yo epanzini po ekoma mama bapanzi yo epanzini panzini na ndeni lelo tomona mona mutu mususu mutafere mutafali mutajibe mutawera yosko yena est-ce que lelo makambo musique makambo ya bato ezala susu nayebi ke bamakambo na ezalaka na kala ouais lelo nakomi lelo ekomi yemba bien lata bien sala clip na yo ya bien bato bakolanda yo bato bakosepela na yo lelo bato bakoma koyoka bakoma kopesa litoi nga naza na nga mutu ya mutu te nazali mpona bato tu po evandi na répétition na nga naoki koyemba na nga nzembo ya jibe naoki koyemba na nga nzembo ya fali naoki koyemba ya fere sans problème baza baicone bazali bamese ya mboka na nga kombo donc nga naza na frontière te ke non nga na mutu moko ya boye nga na oyembaka mutu moko boye non est-ce que oyeba Barbara Kanam nayebi la diva si bosala mpe loko mona ye non tosali te osepelaka wana grande sœur na nga mpena nalingaki mingi ayembaka bien oyeba asende pourquoi pas ntango otalaka yo rezona nini na raisonnaka eloko te na raisonnaka aza chanteuse ya mboka Congo osepelaka na voix na ye pourquoi pas asala mosala bien asala mosala bien ngai nayebisaki kake ngai omoni koboya bato ezali arme ya bafaible moto ayebiki ayebini mosala te nde nayebi motu wana te ngande to soko omoni moto alo babongo seka ayebi eloko te aza faible afaible na tout et puis na esprit nga nayebi mosala na nga mutu oyo akolengisa nga to chanteuse olengisa nga aloba yembaka na lipeka mais so moto ayembaka na mikono obanga mutu yo obanga video te video ya nini video ya nini ekomeli yo nani te jamais kikokomela nga jamais donc nga nandimaka bato nyonso basalaka mosala ya bien na presaka bango mpe olobi jamais jamais olobi tomoni video wana nga te loba basali montage façon nga na se respecta façon nga nazalaka na discipline kolanda no teni te kolanda teni eza noka mpo banoko baya kolanda teni te oyo eza kaka la Firenze donc kolanda na yo babi style nini oye na monde na miziki ya yo moko sikoyo naye na sur mesure naye na sur mesure naye na pôle de la mort oh mais na travers collaboration na parolier na sombi okomaka mpe nakomaka nazali limité naoki koloba te ke non nzembo nyonso kanga monde nasalaki nga naza na idée na yo nopa nayepa denzuno tala nasuki awa tokosala ndeni parole abakisi tosololi na biso ka nde ezalaka esili nango oyo mpe so namona katani nasombi na nga nzembo nasombaka nazala komobeta banzembo mobo ya afro pena ya kovandaka boye afro pena omoni pena donc afro beat pena donc tobini pena sondama na nde moko sondama pourquoi sondama mais afro non ezali afro sondama pourquoi sondama ezali danse nana moni yango te la fali yo filme yango donc eza danse donc nazobisa bato basondama tala sikoyo bato to babeti baplan na bango lelo na bana mibale na bana basi plan ya nani omoni mpenaki ekangi mboka sala sikoyo ndeti yo oza chanteuse te oa lokola nga jiparando lokola montréal mwana sala bongo eza te bayebi ke nga na chanteuse te sa mpena sikoyo ndeti ozotala kaka osepela na moto kingandi akangi mboka nani non Congo eza na baartiste ya nene ndeti banani Papa Hervé fait le char de poule
Ipoux du Cap La Merveille, Maestro Fabregas, Robin Mondibu, héritier Watanabe. De base, il faut me belé. Je comprends les questions dans la tête. Je par rapport à Nini. Étant que chanteuse, Nani Oyomoni a beti plan et Kangi Mboka. Nini Yopo Boaka Sondamana et Kanga. Tangela Ngai. Non, Bangonyo sur la salle Moussala bien. Habité, est-ce que. Obanga fort. Nana Banga, Moutabanga Zalokwa. Deti Nani a beti plan bien. Batuni sur bateau Bassala Moussala, beti musique est bien. Fali pour pas bien, c'est l'homme au bon habité. Les années. Deuxième volume, il y a. Les années. Hein? Faïla Lelo, Fara n'a pas bosi podium moko. Obeta. Na beta te pourquoi? Papa n'a pas. Il y a un groupe, na yo pour un groupe na Obeta. Pourquoi pas na beta te pourquoi? Nani a banque ça yo. Nani? La musique à Congo. Et Azate. Faïla Azate. Azate nani yo tangelanga na oneti nani onga na kobanga ye pi pona nini pona likambo pe nini. Na minute ba otanga rebo mutabe abeta bino tout na ba sere na ba leki rebo zo beta bino ndeti na film vena nga jipel kabongo e mambo na oloba les ali selon yo te selon ta musu vena selon nani alo kabongo e bi makambo yo honorable nani notable na biso ya Bandalungwa ayebi ki e passé Rafaela ayebi musala o Faila salaka. Notable pena a déplacé Tikindaku aye awa yo mona ngezelo wali seki aye na yeko tala passer Rafaela yo mona ngezali lipa na muba Faila makamuni ozoela biso na mboka oyo makamuni ozoela biso ya sika one ça c'est na obenga on a studio yaka pena kitisa ji parando na studio oya omona biloko ni onga na zola de la Oya na rouge, na violet, na noir. Na kosala métissage, na kosangisa rouge, bordeaux, violet, orange, jaune, tout. Surtout rouge. Nde mobeko ezanga. Faïla zo banga te. Na banga na. Au signé musika. Na signé déjà tongo. Faïla sepeli sana no. Du point na biso le cœur mochipa ya zotala yo. Sepeli ça. Montréal. Filemon Zao. C'est peli ça ici quoi. Tu sais chérie, nengola mwesinga komisinga izoba. Eti kalise hojanga na kajelo kola chaku. Bolingo na yo alita chamala na banza ki touche jouer. Zona kangamie. Okomisinga na planète oyo na koma na nute. Olobisinga monoko banjelwe. Chemise vendue na nzoto sur mesure. Ozabilei préféré na mesala koli à chaque jour. Wana sur mesure. Soyez mutapisho kiteti. Alita chamala. Mutapisho kiteti. Chalaka patron munene lokola. Omeki okangami yango poke. Omoni mabe na bino. Osengi ngana yemba mesiko obalu selinga mandoki kiteti wana. Nani wana? Omeki okangami. Ezaba Eva. Ouais. Vraiment tango otala Faïla nzembo nini oyo sepelisaka yo esika tokendaka banzembo oyo beta banda pa grand-père ti nengo komi yo moko atofani na douche oyemba yango nzembo nini nalingaka nzembo oyo bato badécouvranga yango nango ntango nazala epai ya grand-père ya Chentemba onayembelaka le PDG kayembe Chentemba donc kala mingi te nazopesa date nakobeta na Chentemba wana kala te ozomona déjà babandekole eza komata eza komata kala mingi te naleli kayembe bolingo ezali difficile na baoyo bamikotisa nango bakendeke na lombango te o eza lokola bomba retardement yeye tembanga nazali machine te bebe kayembe nga nazali ye machine te bebe ekelamu ya nzambe asala yengo tika pe nga na pema yengo onyokoli nga pe mingi yengo.
Mais comme si on dirait, tant que vous n'avez pas grand-père, au minimum, on a des kangami. Mais tant que vous avez moko, vous sentez que mbongo, au moins comme l'idée pour cacher moko, au skenda ko signé. Oh là là. Et le ça bino ma. Naza na concert lisusu awa na Mbinza. Naza na concert et pas ya betu. Mbongo. Mbinza ozona nous inviter na ngai. Donc na kobeta on a le premier main. Na Kei Sénégal le 3. Yo moko mo signé. Signature pena batangue. Et puis non continue ngole oui. Non, elo ça là yo peno. Non, yango te ezalaki na okali kambo ata epokaki. Eza nango te même pas ya grand père nazalaki na ngaka na bango. Pour nous zaki boss live. Combien? Boss live eza watana eza wata héritier. Vena machipel kabongo. Makambo. Vraiment sikoyo passer Raphaël pesa biso ba programme orchestre na yo bo répéter déjà awa na bandal poto ko moke pena na suka pesa biso ba programme orchestre na yo à part ça ba voyage aux anango tout ça bino pe bokenda bino moko ata biso bo memara te mais pesa kaka te na Angola te okende na Angola pena te bon lobi na caméra te na Angola te okende na lobi na caméra parce que déjà makambo no c'est déjà carré programme na ngai na répétaka awa chaque samedi à partir il y a 17h tina 22h. Na répétaka en coulisses, na limité na première espace charisme. Et pas il y a excellence honorable Timothée Chimanga dans Nazalaka wana coulisses à partir il y a 10h ti 18h. Donc wana Nazalaka na coulisses lundi mercredi Nazalaka wana. Awa sikonde na yaka ko répéter na ba instrument quoi. Donc mutuno ça a besoin à faïla. Aye awa na mwana Afrika ezali sur Bandal Kimbondo et pas il y a ingénieur patron Alex Mboma na bosanité les grands gérants héritiers na PC Bambote Belé batu baza na besoin nga baya batu baya chaque samedi baya to kabola bilengi kaka ya F music baya to yemba to bina to sepela donc naza na studio mutu aza na besoin ya dédicace aza na besoin soit ba immortaliser ye numéro ezali ba bengi ka ndenge zalaka to solo li na biso ka ndenge zalaka. Vraiment merci na yo to moni pena to sepeli pe par rapport à G vraiment bon di marape moto apesi makambo na mboka ezaka tege ezala suste makambo wana moto ya te to abata moto te to zaka abata moto azosa musique bien vraiment bo pesa epé chance vraiment du parando pa lobby emeka saka na peso ba mbote emeka saka mobali ya emaka saka mbote na yo vraiment passer Raphaël eloko nini okosepelisa déjà na biso odan Pambo déjà na biso na ebite na sepelisa na mwa lolaka ou pas na mwa lolaka ya sala tikanga na vanda nanga tikanga na benda nzoto bandi kopanzanga basango bipai biso tembe yango yo na nani ye oyo kinga na moto ya ko déranger na tina nini ye nalata na bonga obelinde liboma ya tina nini ye esi yo wapi ye esi yo epai wapi Faila tango tala baleki na yo na ba voix ozobimisa tango tala baleki no mutu ni yo sepela na epe na yemba lokulanga na sepela na bango nyoso bayaya ba collègue baleki tina lobi baleki yo yemba lokula yo pour mutu alandaka mutu baza ebele maman nanga ba Faila en miniature baza ebele baza Faila en miniature mais tozo mona te omona bango ouais omona bango bazali ebele baza ebele biro na yo mozo Ben Mavembo biro nanga donc pesa numéro téléphone numéro ya te mais yo moko pesa 097 911 36 03 bandela 097 911 36 03 Faila ezaka nelo moko natuna vie chango na Bruxelles na pesi mbote nganda na biso na Bruxelles wana Faila natuna eza nelo moko natuna so eza mabe otuna nongati bon tokende kasi na ndenga bien Faila banda monda musique pa na bandi pa père pas sinini omona bapasi ezali parce que bacomédien baza ebele bacomédien bazali ebele moto mosusu akoya na ye
aye monsieur nonga naza producteur mais ça n'est producteur tu as un objectif à likambo moko boye alors ce que vous allez sage te okutana bato wana ebele carrière ekende mosika te il faut sikozala na esprit pour comprendre bamakambo eza ebele ebele yo monaka te biso bana basi pena tozalaka ebele te parce que okutana mutu moko boye aye nonga na koproduire atie bolingo liboso ekomi makambo azwa olingo okende te efanda boye musike ekufi bato wana sikoyo baza ebele ya malamu mpe bazali mais zala na chance okutana na bato lokola les baobas de la production Albert Lumumba na Montréal na pesi bambote ebele esika azoyana baavantage ni ozwi baavantage na jui ebele na voyage bamboka ebele nakutana mikonzi ebele ya bamboka ebele grâce ka ya musique bando banda carrière na ndule na asala yo mabe nani asala yo mabe moto asalanga mabe azali te mabe ezangaka te esika bato bazalaka mais awa ezali tribunal te mpona ya kokata makambo bienga ya jiparando ezalaka tribunal tokataka makambo ke denzo asalanga mabe bo ta mosu yo moto asalanga mabe limbisanga kasi bon nani oyo osala mabe te aza te bando botama naza oye osala moto mabe te naza mutu akokana nyonso azali te naza na mabe na ngai naza na bakalite na ngai naza mpe na badefo na ngai me na bato mingi oyo nga bayebi ngai bamona ngai nazalaka na bolamu ebele ki mabe lobela na grand-père elo mwa kitoko aolanda yo merci eloko eleki merci ezali te eloko naza na eloko noki koloba te napesi epa merci na nyonso oyo asala mpo na ngai ntango obwaka epe sonda mokende oluka ye mais nasala sondama naza na orkestre yango nde mpe soki te nalobi merci so olandi sondama na baka merci le grand-père Benz Bozi Boziana merci eleki nyonso faila tala écran na yo nasengi yo 5 personnes susu boke défendre mboka libanda opona nani na nani na génération na yo to mpe baleki na yo 5 bake korepresente mboka na libanda voilà na opona Ben Mavembo te aza musicien te ponelanga bamusicien lokola yo nakopona moyembi Saint Gaulois Mayama ponelanga moyembi mais aza moyembi no aza chanteur te nasengi basi Mamou National c'est bon Maman Bilabel ok Barbara Kanam la diva bana génération no toyebi nayebi na lukelanga génération olobi te nabi génération na yo te bango nyonso vraiment bandila so numéro ya téléphone opesi bambote na batutu baotala yo vraiment Filemon Nzau tala ye yo pasira pasira nani apesa okombo pasira grand-père pasira bongo faile utala faile eza kombo na ngai eza non faile apesa ko pasira par rapport wana fo otuna ye nayebi te inspiration wana yaki ndenge nini kopesa komaka olala nakoma nani esika nini olingo memanga napesi mon vieux Chango Chango na Bruxelles napesi ye mbote Gilles na Elise na Paris napesi bambote ebele Kevin Parfait le big manager na Paris wana napesi ye mbote Salon JP Loboko na Paris napesi bato nyonso balinga ngai Albert Lumumba na Montréal nabosani te Jai Kintiona patron ya Kintiona Montréal Filemon Nzau nabokende papa déjà na biso Olivier Masandi Ngoma po pesi déjà na biso Olivier Masandi Ngoma vraiment merci pour la nyonso za kosala Aimé Kasaka caméraman na biso a filma tina ba période ya Jésus nous allons merci na vraiment merci na batutu batalinga Jiparando la fan du Péanti balbal la chambre Jiparando kenda ne bien to ke peto zonga oleke pa Jiparando na memi ona nenga mabe expliquer ngana nazoka mwana ndi bateke zayo Excuse ndi mate po ani de nazo ndi mate non il faut na lukanani mutu athéâtre nani waza na salon kuna nani président Baptiste te Baptiste te nani
motu bokangama na ye boye nani tokangama na ye mingi Zorobabel président Zorobabel Kikedi na pese mbote fona luka ye ta musende pese batele jip nga na yebi ke jip soko mati c'est toujours que ba tendance jip aye pena yo pena oza un grand coach namoni pena jip a changé totalement on dirait yete makambo ke bien très bien donc nazala déjà ko bana yebi ke no le nga na sambo na ngaya mais namoni pena ce pays merci na yo mama Faila continue musala na yo vraiment batutu balingaka mama Faila boya pena boye belé bo soutenir payer vraiment mama na biso pena mama Denise Nyankero na pesi mbote la première dame maman vraiment mama tala pena chanteuse na yo oyembo wapi asepeliso ya suka asepeliso mama Denise Nyankero tu sais que dit tala mona na yo mama di mama vraiment na pesi mbote ebele na batutu bazolanda biso merci na ministre na biso Didier Mudimbo merci na yo na pesi pe mbote ebele vraiment merci na dipro na biso le cœur Mochipai merci na bandeko tout pasteur José Mutima merci na Aimé Kasaka Cœur d'Afrique Info et kende liboso sepelisa ata mama Denise Nyankero to succès mama Denise mama faut na sepelisa na nzembo ezali ya ba mama nakokamwa nakotuna boni okoseke ngai pote nalingi yo nazelizeli yo pamba moni ye nalobako nini po yo ndima nakosuka wapi mama e libale koti ndoki yo wolo e Maman Denise Nyankero. Bisous. Vraiment merci. Des informations politiques, religieuses, sociales, économiques et diverses.